Mon cher Paul, bonsoir. Nalinga partir à moi code vidéo, on a échangé moi 3-4 préoccupations dans un ango. Pour ça les fois on a peu bref pour et j'ai temps belé te quand même temps ko kango. Mon frère Yali Bosso, dans la confusion où ils ont na kati ya ba soda na ba policier. Confusion ezo uta wapi na mangambo bango bazomona pe o bazolo bana bango. Ya mangambo nini? Donc quand tu lundi na réseaux sociaux dernièrement, ba policier ba ke na permanence de presse. Un certain major Kungo le binini, Félix a des tickets. Kabila naza moko. Soba ba longole Kinshasa, ok ne katanga ko sala rébellion. Na kanto landaki, soldat moko atiraki commandant na ina seta. Soldat cher. Soldat wana na ibi très bien aza soldat azalaka na plateau nanga kala la nazo bengi kali, petit na somo mbujuma. Kala la kali. Même mbia son po akufi wana, atape commandant en fait bankadre bayaka na moura na 98 ans tokota na moura bango bautaka Soudan alors bakonza ba coréen baboyaki bango balobiki baza na niveau assez fa tout ça la formation ensemble na bango yalaka comme commandant en fait avec le commandant bataillon na kati ya bataillon na biso tout ça bango formation place moko ti na ndenge to silisi bango bango bakazaki ja ba ancien po bazoki ja ba grade déjà à l'époque. Confusion ezo za entretenir na nini na biloko bato baomona. Mon frère, tout le logique des choses. Gère ezali na mission ya ko garder président de la République famille na ye famille na ye na biloko na ye. Mais là on est bango baomona. Gère eza séparé comme divisé en deux toloba. Tout ça na ba gère ou bazo garder Félix président élu. Toza na ba gère ou bazo garder sénateur Kabila. Tala soda wana akomaki na niveau beta commandant masasi pour la nini. Pour ba président Félix Awuti États-Unis a yé soldat ba ils sont ba jalonné ndenge zalaka. Et président Félix a kena na résidence sénateur Kabila lenga ke de Dubaï ba ils ba même ba soldat wana boko de jalonné. Des soldats habitués habité oh. Ngana section de jalonné mais comment toza na mokonzi moko te. Pourquoi makambo bobe mona lolinda ndenge wana ah we unataka kusema nini ndenge za la kaka bali bakanga mutu kimi après des jours ayeko zonga na ndenge akati colonel wana lobaki na ye que après discours ya likamako déboulonné oyo lobi na bino bakasai bokozo to simbisi bino na maboko to bono ko bolongo tomboka des petits kala la siliki abete masasi. Ye colonel wana yebaki te ke mokonzi azaka moko ya yebi te ke ba gère eza na mission ko batelaka mokonzi moko mpona nini eza na moto atindaki ye eza na moto ayebisaki no soki sénateur aza wana il faut bojalone mpe mpona ye lelo mwana mobali wana lelo condamné à mort mpo abomemba motu nga na sepelaki na acte asali ya koboma te ya kobanda koloba na vérité alobi vérité epuis likambo mosusu ya mibale lisusu sénateur azana ba gère na ndako na ye bazo sala sécurité na résidence na ye azana ba gère o atambolaka na bango deux sections ba major bazana ba colonel bazawana azana officier d'ordonnance générale ya armée azana na commandant sécurité générale d'armée ya armée plutôt président oyo ya mboka azana officier d'ordonnance azana so capitaine soki lieutenant na tala grade de BLT oyo nani chef à sécurité na otaki pa Kabila azaka major so colonel mwasi ya ex première dame azana ba gère aotambola na bango azana ba colonel aotambola na bango aotambola na escorte ya banani tala eloko chaud mpona kolakisa chose grave na Lubumbashi na ferme privée ya sénateur babomaki ne sera seulement kuna na ferme wana ba travailler par exemple payer ba côté na zamba ba jouer ne sera ça ba quartier moto ba kepo ba teka soki corps na ebiti
ye sénateur a ordonné na général Mpanga o azali chef azali koza chargé na régiment ya honneur et sécurité ya GR ozo garder président Félix Faty na mikolo atindi na Lubumbashi le monsieur s'est déplacé na ake na Lubumbashi ake kozwa bataille moko ba soda amemi na ferme mpo basécuriser ferme na ye enfin biloko wana komema basoda bakozala na confusion na motu te basoda bazala na confusion na motu il faut se dire mais mamango ya ndenge nini na GLM 6 moto eza wana bachar de combat 4 balabala bakanga balabala ya cheni balabala ya ngaliema balabala fleuve fleuve Congo tel balabala Uganda bakanga na poko ya mo ba sniper bazoko mata likolo ba sniper ipare bakenda bo na zubi na information na bena bien te na ndenge penda ya solo na ndenge ya solo penda on est un détournement ya main d'œuvre ya l'état mais loi ya président ya statut ya ancien président et c'est quelque chose qui votait je crois dans Sénat il fallait l'élection dans Sénat ou quelque chose comme ça oh que il faut pas foutre les bandaku aza na deux véhicules na ngati na loi na mutu baba mutinga na sala abisaka banga proposition loi wana faza na deux véhicules moko ya ni nango moko ya usage domestique na moko soki officiel lo mwana aza na bureau aza na bagarde mais soki gère za na mission garder président il faut aza na ba policier dans la confusion ntango ezokenda koumela ekuvanda yango omoni maloba na epesi na soda wana policier na motu bakasa koloba ke aza etikete yango epesaki na mongo na komanda ye mbi ya sompo aye koloba ke moye bakasa ye mais biso nga na mura nayebaki ye katange parce que ezokamwisa mon frère tous les bakonzi tozalaki na bango na mura no frère katange na contre bango te papa na nga boteme na likasi naza na bandeko ya bakatange donc tous les bandeko na biso ya baloba 4 pour bien dire lelo bakomi bakasa ye kobanda na général elonga ti baonyonso bazalaki na kati ya gere toyebaki bazalaki bakonzi bakatange bakaloba 4 bakomi bakasa ye nyonso na mpona koflate Faty nyonso pe nsima na baloba nini ataba mama vi tokosimbise nye bon lokola bato mpe bakomi bakoti na rythme ya kokumisa moko ya exagéré flatterie eleki moyen bato baloba likambo na ndenge ya vrai ya te donc tellement bato bakoti na cycle ya flatterie bato balingi kaka naloba bien bo mpo mokonzi amona ngai naloba bien bo mpona mokonzi amona ngai biso tokoloba tout oyo bato baloba na sese tokoloba yango ebongi misala changement eloba na place ya maloba basoda bakei Kisangani 100 000 francs congolais bafuti bango bakei bakongo soki 30 000 francs congolais ndenge moko na epoka kabila or mbongo wana na epoka kabila naloba wana bavideo na nga mosusu wana baza kolia basoda mbongo soda aza fonctionnaire ya l'état te ministère ya budget kozaka nini baremo ezalaka keno soldat agida soki avoyageur ozala autant et puis azosala pembe na président ke voyage officiel na présidence comment bapesa soda ke voyage soki asi ya 10 jours 100 000 francs na époque ya Faty mpe lokona ezomi lisusu toyoki soki no baza 3 mois yango oyo baza impayé na présidence papa donc biloko yango ezongi non tala eloko mosusu officier d'ordonnance na ye mpo likambo ekimanga te na motu mwana mobali ana ipare ya na motuka te po akende so akuti mosala soki 18h so 17h ntango azonga na ndako bazwaka motuka moko basoda obe bani bapesaki lotika epa na ye mais officier d'ordonnance ya kabila azalaki ntango akuti asali soki une semaine ou quelque chose motuka sika na basache mais oyo awuti epa kabila chef ya sécurité tenki akendaki na première heure azwi 2 Nissan 2 wana officier d'ordonnance aza na nini te est-ce que c'est normal babandaki makelele aza policier non il faut balongola ye te baluka soldat mais na kati wana bapolicier bazali te inga oyo aza chef d'équipe oyo balobi lobi awa bapesaki $7 000 akende mbongo afuta bachauffeur na
na afuta ba chauffeur baluaki na Goma et puis na babeni kuna azumbongo na lia somi mutuka bazoki na Kishasa ya le mercredi eleki asingi directeur de cabinet mbongo directeur de cabinet misi 6000 dollars a pesi kabolela baninga bazawana azumbongo no sona lie soki mutu azosala bato baza pembe na mokonzi mabe eza mpona orendre bango mabe contre mokonzi parce que bato baza pembe na mokonzi fo bazaka bien po epo moto ango asala mabe balobi pare mokonzi asanctionne mais lobi dimanche le 12 azongi na mosala lelo lelo molobaki mokonzi ase ticket ebongi déboulonnement to basanction e bandomi faire sentir na ndako na palais ntango basentir no awa bena discipline mene ezali awa bena Motorola ya escorte Motorola eza eloko eza sensible eloko mpe eza considéré kola arme etikali na États-Unis tanke atiki yango na États-Unis bon etikali na maboko ya nani etikali na maboko ya nani azongi mpe moto aloba ne likambo aza te soki ezalaki kasa ye moko ameka kosala eloko ya ndenge wana ale balongoli ye kutu tanki aza nde molobakati akoma na ye moto ya Bukavu nalobango na video eleki achange akoma moto ya Bukavu et puis eloko mosusu mon frère likambo ya mise en place ya gere papa ebongo mokonzi atala yango makasi atala yango papa depuis gere ne banda ti lelo ezaka balobakati nde basaka na mutu te na suka bakonzi nyonso baunité ya minene nyonso barégime nyonso balobakati tozalaka na commandant colonel Bofate moto ya Kisangani à l'époque ya général Tangotango tango général Tangotango alongwe banza aye kokota batie tata bato pandi likolo papa bato tititi na oka ipara kenda retraite soka anticiper so ndenge nini balongola epo non kintu yetu non mokonzi turu pa tala nanu mokonzi atala nanu surtout na gere wana aluka oko bato ko soka pesi yango ilunga ka ba ilunga Christian ya Jean-Claude ya bango nde mutu bazolia na CC bazosekaye bato ko kutana na ba réunion bazosekaye akosimanye bato baza compétent ba modeste baza wana colonel modeste baza wana baza compétent mon frère makambo yo eza vraiment eza pasi eza vraiment ngai sala nga pasi mais au sandeni imaginez na veille ya investiture ya président Fati donc 2 jours avant batumbaki bapapier nyonso tu ya finance batumbi mbongo elaki na cave wana ebima 3 pays wana esala soki 6 tours mbongo wana ekenda na gombe quelque part pa motu moko wana président Fati akuti kombe na kese wana ta mosusu zero batumba bapapier pour quelle raison et puis yango biloko ya kolobaki barapprocher il faut bakendaka so tokende voyage mokonzi barapprocher ayekoya wana ye na bureau pas financier non toye kozwa mbongo na biso ya barapprocher to gérer po kozwa mbongo ya barapprocher bo gérer ndenge papa rapprocher nyonso aza na compte bancaire azwaka mbongo na banque eloko ndenge ozanga kaka na compte na ye wana bazwi mbongo frais d'émission na bavirele na compte wana saza na carte azwaka mbongo babanke eza partout na Congo même atala ndenge ya libanda awo soki bakokoya na libanda awo me baseli bango balukeli bakarte ya libanda baloretire meme mbongo na libanda awo so balingi tolo banao na ndenge ya mboka yano te mbongo baraposha kolia mbongo baraposha basoin mais hôpital ezalaka déjà yo ozwa mbongo baraposha basoin na likambo nini ezali système basala ya koyiba yango nde meme système ekenda na basoda na bampanga ye auti Dubai auti koyenga nayebi te soki commandant suprême ayebaki auti Dubai mpo ye aza électron libre avant mamoli vakuta Lubumbashi awo ye akendaki mpe kuna ntango Kabila atindaki ake notala makambo banyamane babomai kuna akeye mpe likasi na kolozi azongi ake Dubai donc électron libre ye aza pa Kabila aza pa Fati finalement nde mutu mabe mon frère
nde mutu mabe mutu imagine mutu azwa médecin ya mbemba akanga médecin ya mbemba ayebisi acumboli libulu abi ayebisi médecin ya mbemba acumbola libulu médecin ya mbemba acumboli libulu ayebi ne mikunda docteur soso mais azaka évêque ya mamongo nzambe oyo yaka mystique aza évêque d'église azaka pena na évêque wana ataka pena bora mulai wana bacardinal oyo babetaka wana évêque pena asa l'église ya monene église na a marbre mbongo basoda na ndako na ye ana 7 jeep 2 armada oyo azwa na 11 na première mais officier d'ordonnance ya fati aza na motuka te bazala bachange cortège ntango ebemba papa ekoya nde bazwi nini motuka kala bapesi mon frère nga naza na mpona koflate te basi bakandelaki nga balobi question nango mingi kinshasa jour aveille yango investiture basalaki réunion balobi c'est sûr bato bakimaki batangi nga na brino bato bakimaki soki bazongi fo tokanga bango toboma bango nazaka na voice yango awa général Pierre alobi na bato so baye to natindela meme yango nakona azaka na numero ne ya WhatsApp natindela audio wana mpona obiseke naza informé na ndenge bozokana boboma ngai mais ata obomi ngabo ochange eloko te mais etat de droit yango mpe un jour ekovanda kaka na mboka parce que ngai naza gena naza moto soki naza wana nakodénoncer tout ce qui est mal nakoloba oyo nyonso eza mabe parce que eza mabe tellement bon elmo nazopesa ye mpe félix yango raison ndenge azoloba lobi eya difficile kodeboulonner système evandi mabe evandaki mpenaki yebisa ngai oyokaki depuis epoka kabila nani yango bakangaki ye mpona vol to mokonzi ya armée to na président te ozokanga mutu te so moto asali mabe neti bakudulaka songola ndenge mabe ndaka balala balongoli kaka bakango te bakokango te parce que mabe bandaki na mutu ntina c'est tellement moto ya mutu asala na mabe moyakanga bato asala te donc bref likambo ya confusion basala bato baza pembe na moto basala efok eloko wana esila balukela sénateur bapolisier bagarde moto akanele mpe aboma ye aza te moto akane mpe aza te akombini sénateur akokobando epuis eloko mosusu alingi babenge sénateur te ye likambo mosusu bagere baza epa zoe gere aza gouverneur na tanganyika bagere baza epana epa dada epa da janet bagere bazali epa mama sifa bagere bazali soki epa mama te balani baza mon frère ebongi misala yango eloba na place ya maloba misala eloba na place ya bacommentaire na bareseau sociaux na baémission na bao lisolo na politike o débat matinal oboye ebongi misala ntango moto bato bango na bi te na ntango faci yaki boye tatango kabila yaki boye tatango faci basoda bakomozwa mbongo na bango mpe mpo ngai na mondo ngai nazaka parlementaire ya basoda nde nalobaka bango basoda basoda bachange ta basoda gere bakomi boye bakomi kozwa mbongo na bango ta basoda gere bakomi boye wana nde makambo change mais tanke makambo yango oyo ezalaki na ntango wana ebandi ezozonga lisusu biso esala biso pasi te mpo toleli changement yango changement ebila ebongo ezala effectif ekota mpe changement ezala ndenge ezala mpenza ndenge ezaleli naka ntina alobi mwa mingi je pense esali video esali presque ba 20 minutes yango oyoka yango wana lise yango ezosala pasi mais bon tosala ndeni bonne soirée mon frère